Ase kwisi nyoso yangai Sokingana zopema Kumwezo ngela papao Ufetiki yesika Na mwanapate na nzambe Mwabilai Shade de boss Mwabilai E mawanye Mwabilai Eyi Eyi Sota de boss Indoro boss Atarabash Ndarabababababa boss Skandere boss Shatai Masiyaza liliseku Sekwisi nyoso yangai Sokingana zopema Lokumwezo ngela papao Kufetiki yesika Na mwanapate na zambe Sokingai Loku mwezo ongela Masi azalie Sekwisi nyoso yangai Sokingai Loku mwezo ongela Kufati kiesika papao Amona pateo Amona pate na zambe Sokingaye Lokumu Masiyazalie Sekwisinyo soyangayo Sokingana zopema Lokumu Kufati kiesikawe Na mwana patie Sokingai Lokumu Par la Dieu de claque la mona plus de place De claque la mona plus de place La maladie n'a plus de place A cause de Jésus A cause de Jésus A cause de Jésus A cause de Jésus Choto rebos Cheketere Mande rebosa La gloire est en ces lieux. La gloire est en ces lieux. Les anges sont en ces lieux. Quelque chose se passe. Quelque chose se passe. Je vois dans mes yeux. Le ciel est ouvert. Le ciel est ouvert. Hey.
Asi azali ye. Asi azali lisekwa. Ase kwisi nyoso yanga. Sokinga na zopema. Lokumu. Lokumu eso gela ngolo. Kufetiki esika we. Kufetiki esika. Mwabilai. Na mwana pande na zambe. Mwabilai. Sokinga na zopema. Yahweh. Lokumu eso. Avec l'église. Asi azali. Quelque chose ressuscite en toi. Ase kusela osalaire wana ya kala wana. Bonzambe wana ya kala wana ya kala wana. Kufatiki asika we papo. Ababa palanga yo. Ai ai. Ai. Asiya zaliye. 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 Fetiki asika wa dolobao. Atu jitwa kulangana neba mwabilai. Atu jitwa kulangana neba mwabilai. Yesu. Eleki inga makasi. Ekomo salandeti kobanga. Ana kenda ko api. Azongi dalizi. Sigu. Sigu. Anga ekuke. Abomo. Yesu kasi. Tele mae. Alonga e ambe alole alonga salangana longe ambe alole ngonga ngoya ngoyo ambe alole sembola loboko. Ambe alole fongola ndelola e ambe alola e losambo nde mupanga ezosilisa babitumboyo kozelio tochemo tema. Kombo nona lokutato yokate. Losambo nde mupanga. Ezo silisa. Anselio. Kombo nona lokuta. Soki bango basimba bakisi. Biso to simba nde losambo. Kibango baluka kabakisi. So kibango balekisa bana batue. So kibango basimba nde bakisi. Losambwe futaka. Losambwe futaka. Losambwe futaka. Je sens une forte onction de prière ici. Est-ce qu'il y a des hommes spirituels qui peuvent comprendre que le ciel est en mouvement? Le ciel est sur le point de faire descendre quelque chose. Est-ce que tu peux monter? Est-ce que tu peux monter? Utilise tes ailes. Utilise tes ailes. Va à la rencontre du Père. Saute au Robocha. Saute au Robocha. Mande de Bosch, Scott de Bosch,
Lo sang refutaka. Lo sang refutaka. Lo sang refutaka. Hey! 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 Na yo kanzambe. Na moni lole fongwami. Akane libi sobo lamu. Na yo kanzambe. Yesu mo bimba yawa. Zambe mo bimba yawa. Shade boss. Apao yo longolanga soni apayo moko yo otindi delegation teo oh yo moko yo ah oye na mushware no moko yo moko yo Nande ti Lazar Tinampola wa ezateke na zangi batu Tinampola wa ezake papa yete Yomoko ye Yomoko ye Azaloko la mwana lalinza la deju Azange lokwa koliao Abi manakwembo ya moni papa na chasse ya viva o Akomiswa minu akomilo bela Mbala mosusu na chasse wana biskweza na kati Wana ndesi chosyo na nganzambe Lokola na moni o na mosika o Na milo beli papa yenza lesilie Lokola yakoso Lokola yakoso li sangaye Lokola ye Lazare na biso akose kwa Abao ye Abao ye Araba shaderes Pao yeo Olongo langa soni Pao yeo Salanga bolamu Pao yeo Na moment favorable J'ai une bonne nouvelle pour quelqu'un Que ton problème c'est le moment favorable pour papa C'est quand tu pleures que lui trouve que c'est le bon moment. C'est quand ça ne va pas que c'est le bon moment pour lui. Quelqu'un peut pousser des cris de joie pour papa. Hey. Écoutez ce que j'entends dans mon cœur.